d'or, Mossi. Hélène, bijou d'or, Mossi. Hélène, bijou d'or, Mossi. Bonsoir, bonjour. Na mutunyo so ya kolanda recette ya mama bijou na mukola lelo ngandi kola bila mwasi na kombo ya bijou d'or. Mama bijou d'or lelo na memeli bino kaka jus na nga ya tangawis. Mama bijou d'or na sala jus na nga ya tangawis batia donc ananas na citron na miel mukie. Mama bijou d'or lelo vraiment na vandeka na lobite ngamoko na melaka njinja, pourquoi pas na lakisa bana bidor tu vindeke basalaka njinja. Nazo sela bino jus ya tangawis eza bien pona ba mama, eza bien pe pona ba papa. Eza la bana mususu pe ba melaka na bango yango. Parce que njinja ezali bien na santé ya mutu, tangawis ezo pesa makasi. Donc bandeko na nga bana bidor TV bozo découvrir lelo neni mama bijou d'or asala ka jus na ye ya tangawis. Mama bijou d'or asala makambo ebele. Na mutu nyonso tu okokuta na video so s'abonner na Bidor TV te mama bijou d'or za ko invité ko kende te s'abonner na Bidor TV fina croche wala notification so biloko ekomi omona yango na so mama bijou d'or atie biloko na e komelaka yo na facilité nyonso. Mama bijou d'or asala makambo ebele, mama bijou d'or alambaka na sala ba recette eza ya ba mindele, ba recette ezali ya batumwindu ma belle bien. Ba recette ezali ya batumwindu, mama bijou d'or abeta masuli ezalaka chaque vendredi na 20h30. Chaque vendredi na 20h30 mama bijou d'or naza ko invité bino lobi naza na lisolo na ngai ya kobeta. Ndeko na nga muka vandi na mboka ya Allemagne na arena lobi mama bijou ngai awa baseka kanga baza kofinga nga naza mal à l'aise na komi na libala 2 ans nazo bota te. Mama bijou do mekana nkobeta lisolo ya bato baseka baninga soki moninga aza kobota te. Pona nini basala kabe parce que nzambe mutapesaka mutu mwana. Ya naza ko inviter bino lobby vraiment na 20h30. Bozala na liboso ba télé na bino, liboso ya ba télévision na bino, be liboso ya ba téléphone na bino. Pona to mekana nkopesa bato conseil, bato bafiseka bato so mutazo zwaze mité. Bato pe bazala na problème lokola mama na biso na Allemagne oya bato bazozwa zemi te to bekopesa baona no makasi parce que les kamunyo surtout mutasuki saka azate mwana sikazala te mwana pe akala azala kate lobi na 20h30 bozala na ebele na liboso ba télévision na bino na Bidor TV pona to partager lisolo wana na yebi ke kopesa bato ebele makasi mama oyo zotalanga so koza na même problème donc zala lobi na 20h30 to meka ko partager lisolo o mama bijou d'or akobeta mwana nga lingala ayebisa bino na Dutch eloko nini mama na bango azosala jus ya anana basangisa na donc na tangawisi donc njinja maintenant blessing ici va voir njinja. Hallo, ich bin Blessing und heute machen wir Ginger und Ananas. Ok, boyoki siko mama bijou d'or na lila laksabino ndenge nini na kosala njinja na ngai. Bozala toujours na Bidor TV, bozala jamais déçu. So on se paye la vidéo à mama bijou, c'est l'anga j'aime. Attends pour se payer dans notre naza besoin j'aime, ne pour nous ça nga ba courage. Commentaire na yo et kosala nga bien à toutes. Ibandeko danga ka ndela uti ko yebisa bino sikoyo lelo mama bijou d'or na yeli bino vraiment recette kaka ya ndenge nini na ko kosala njinja na nga. Mama bijou d'or na osala njinja na nga ndenge bomoni wana nazali na ananas na nga. Ananas na nga yango yo naza na nga na besoin vraiment ezala ananas mobimba te parce que la sina kata kindambu ananas ya mama bijou. Soki po lingo sala ngo ebele osali na ananas ya mobimba menga na sali na ananas ya ndambu naza na citron na nga moko nazali na tangawis na nga tangawis ya mama bijou yango yo na bombi pe mwa ndambu ya miel na ngai. Donc c'est ça na kozwa ananas na nga na kolongola ye ba poso na kozwa pe tangawisi na nga na longole ba poso na ko mixer esika moko citron na nga na kokata na kozala ka na besoin ya jus de citron na miel na ngai biloko na nga mibale o mama bijou d'or alingi alakisa bino lelo o mama bijou d'or alinga salela bino lelo njinja na ye donc jus na ngai ya ananas nazozwa ananas na nga nazolongola ye ba poso nazozwa njinja na nga pe nazolongola ye ba poso
et puis nazoya na kokata katango mike nazoya kolakisa bino ndenge nini eko bima. Après na mixer na osala yango na ozana besoin ya mai nanga. Naza mai nanga eza ya 1 litre et demi, mai ya normal, mai nanga yango. Donc biloko nazo salela mai, ananas, tangawizi, citron na miel esili. Biloko mosusu ezali te. À tout à l'heure. Bandeko nanga bolimbisi ba video nanga mosusu euti kobeba ebebi na sens ki na bandeko kansaki nazo filmer nzoka na filmer te wana ezalaki étape kaka na langala lakisa bino ndenge nini na kati ya ananas nanga bomoni ananas yango ndenge ezalaki eza nango simple mutu ananas yango yo mutu ananas nanga yango yo na bwaki nazwaki kaka ananas nanga na longoli ba poso kitoko na kati ye kitoko. Nazui ananas na tie, nazui pe lisusu o babengi na kombo ya tangawizi, na longoli pe tangawizi nanga ba poso bomoni tangawizi ndenge na tsaki wana ezaki ya bomi bale, na longoli pe tangawizi nanga ba poso na kati na tie. Donc nazui ananas na tie pe tangawizi nanga, nazui mwa mai nanga kaka mukie mai ya normal. Na tie na kati pona appareil etambola malamu. Nde bomoni na mixer yango. Na mixer yango. Donc oyo ezali mélange ya tangawizi mélanger na tangawizi mélanger na ananas. Siko mama Bijou d'or na lingi na zwa yango na tia yango esika moko na kosopa mai après na koya ko rincer ye. Il faut na luka mwa bol ya munene pona déranger ngate. Pona déranger ngate nazoya nazozwa bol na kozwa oyo nyonso tu na kotisi na kati après na ekotia mai na rincer yango nazala besoin kaka ya jus. Jus na ngai yango yo. Donc na kosepela peza kozwa jus na ngai. Nazui ezali tangawizi mélanger na ananas. Bomoni ananas nanga. Quand peza na batu mususu batiaka ananas ya jus, nga pe na sala air moko ya ananas ya jus, mais na sepeli na sala vraiment ananas o ya fruit. Nga moko na mixer yango. Donc o bozomona awa ezali ananas na tangawizi. Mama Bijou akozala besoin kaka ya jus wana ya pamba. Akozala besoin ya biloko oyo na kobwaka. Ka jus ya pamba wana nde Mama Bijou azala ngo besoin. Donc na sali boye na débarrasser moi biloko place oyo po na zoma espace. On a lakisa bino ndenge nini na koya kosala jus na ngai ya tangawizi. Natie kaka tangawizi ya pamba, natie na ananas et puis na mai. Après ce qui na silisi nde nakoya kosala soki na silisi nde nakoya kosala kotia citron et puis na kotia citron et puis natie na nini na ngai na bombi pembeni na miel na ngai. Donc c'est ça. Ah, tozali na tangawizi na biso mélanger na ananas. Na ebite so bozomona malamu. Na ozali susu na besoin ya bol mususu oyo sika naza ko rincer yango. Donc na ozala nu mai parce que mai nango ezali ya 1 litre et demi. So ipe otie mai mingi ekozala kitoko makasi te. Na otia nanga vraiment ka moitié ya mai pona jus nanga eyokana. Na tiki soko tie mobimba lokola ananas nanga ezalaki nango ya ndambu nazwi nanga pe tangawizi mingi te, jus vraiment ekozala kitoko makasi te. Moni modèle tangawizi nanga ezali jus de tangawizi yango yo na ba période oyo il faut komelaka na biloko ya boye quand po koki komela ye ya moto otiki ka mulangi na libanda quand po koki komela ye otie na kati ya frigo ba période ya moi otie vraiment na frigo ezui malili komela ngo penza kitoko. Donc c'est ça. Ata pe soko ya bibupaya okoki pe ko servir mupaya na yo njinja yo moko sali yango na ndako. Nazui bol mususu na ozala besoin kaka ya jus nde naza nango besoin na tiango malembe bon na chat malembe Mama Bijou aza kaka besoin ya jus nde naza nango na besoin. Ozomona nde jus oyo Mama Bijou akozala nango posa yango oyo
mpona kobimisa jus na nga mpona banda kokamola kaye boye. Je suis mis le cœur avec le téléphone, tu mets le cœur. Nazosala boye mama Bijou tellement asoutien eleki nazolanda life andeko nalobi batielaka nga kaka bacœur parce que nga mo mpe nazosala vidéo. C'est ça tous les deux hein. Vous voyez mama Bijou azosala jus na ye ya ananas na tangawizi. Bidon suivi de makambo. Maman déjà alobi. S'abonner à la vidéo suivi te okuta na vidéo oh maman déjà za ko invité yo. Maman Bijou alobi azobengisa bino chaque vendredi na 20h30 ce que okuta na vidéo oh lelo na butu. C'est bon, ce que vous avez dans le lobby, au tali jour, ce que vous allez vendredi, aux 20h30. Nous avons besoin de bino, nous avons besoin de soutien à bino. Vous allez à Kawana pour nous soutenir Maman Bijou. Nous avons la présence de bino. Merci, nous avons maman Bernadette na Ore. Nous avons maman Béa, maman la biso Béa na Zindo. Maman ya koto, nous avons soutenir Bangwana. Nous avons kapé Fatou Boka na colonne. Namona rappé Masamba Sanari. Namona rappé 007. Wana batu balandanga. Batu Allemagne. Namona rappé maman na biso Louise. Maman ya moi si ya papa na biso Andoya. Yé pas soutenir maman Bijou. Donc batu Allemagne bazala vraiment moqué tellement. Batu Allemagne bazala na tema moko, je sais pas. Mais nazala na batu balandanga bazala misika. Merci beaucoup. Na mutumia surtout à soutenir maman Bijou. Maman Bijou na bina linga bino makasi. Bo monde nazo kamolango Nazo kamolango penza pona. Ma jinyo so bima. Qu'est-ce que tu veux ma fille? Qu'est-ce que tu veux? Reine mishpeta c'est ça? La longo liboye. Après nazo tia lisusu mususu. Laisse-moi si va boire. Mais ça pique hein. Oh, ils ont bien vraiment, ba maman bossé la ba papa, ba maman bossé la bana. Donc les awana na rotiambo moi miel na kati. Et ça la moi bien. Et ça la moi jar. Groupe na moi ya ba deux babord. Maman Bijou Lobi, merci na ba soutien na bino. Groupe na les amis de Bidor Tuvi. Merci na ba soutien na bino. Il y a des riz qui est bisa maman salela yo. Donc, J.O.yo, Osepela Makasi, Derrick Mos na Suisse, Nani ni Sus, Baba copine nanga, Maman Jolie na Belgique, Otika Kangate, Maman Maggie na Belgique, Otika Kangaite, Bijou la Blanche na Belgique, Otika Kangate, Blessing Jimmy, Otika Kamamate, Yare del Chéri. Und viel Grüße von Priscilla. Weil Priscilla, die hat mir einmal gesagt, dass sie öfter wieder TV guckt. Und bitte Daumen nach oben, aktiviert die Glocke. Und ihr könnt bald in die Kommentare schreiben, ob ich mitmachen soll bald oder nicht. Und ihr könnt gerne schreiben, was wir bald kochen sollen. Oyoki mwana lobeli bina docha lobi bo s'abonner bo fina accroche wala la notification pour na botala biloko nyonso tout Maman Bijou atiaka. Donc c'est ça. Donc Maman Bijou lobi Bidor tu vinde makambo. Omoni na tiaki na kaka na mai wana na laksa bino esili te to lobaka to longoli 1 litre pour eloko pesa laka 1 litre. Mai ngeza 1 litre. Bomoni nde nazo sala. Mutuso ozaki pembeni na ko invité yo maman na biso Ariane maman ya ba divin yo ko soutenir musala nanga. Merci vraiment na ba soutien na bino. Merci na ba abonné nanga. Blessing va mettre encore le cœur. Merci vraiment na ba abonné nanga. Tout le débat il est. Merci vraiment na ba abonné nanga. Ndenge bo pesa Maman Bijou d'or confiance. Maman Bijou nazo bengisa bino kaka chaque vendredi bozala wana pona kolanda masolo Maman Bijou do abetaka. Maman Bijou asala na ba polémique te. Maman Bijou abeta masolo ezopesa ka ba conseil.
Donc soki likambo esalamela yo oza na besoin baninga mosusu bazwa conseil contacte Bidor TV pesanga lisolo na ona robeta vraiment ka ndenge kolinga naza susu na première nanga ezalaka chaque dimanche na 18h comme peut tokoki kochanger heure mais ezalaka kaka chaque dimanche na invitaka bino bozala ebele toyoka mate ya mama na biso mama Béatrice asambelaka mpona biso toyoka tosambelaka elongo chaque dimanche. Donc groupe nanga moko lisusu ya Fondation Bidor TV Mama Bijou Dor alobi toza ensemble. Mama Gina na Irlande, moi c'est papa moi aussi na Irlande. Merci na ba soutien na yo. Na moni ma petite sœur Sandra Lina na Hollande, merci na ba soutien na yo. Und Leute, ihr könnt das gerne mit der ganzen Familie essen, was wir jeden Tag hier machen. Und ich kann euch nur sagen, köstlich schmeckt das. Macht sehr viele davon, von den Sachen. Und das schmeckt köstlich. Blessing alingai kaka yebisa bino, blessing na kofilme blessing bien parce que amonani ka mutu apamba. Boyoka makambo nini blessing azoloba mama Bijou asilisi. Na silisi siko na kobakisela bino kaka. Na kobakisa kaka citron na ngai na miel. Kaka citron na miel nde kobakisa mawana. Nazo kata citron na nga. Oui, das holen. Ja, juste ça ici. Nazo kata citron na ngai. Oui. Et puis nazo sopa kaka likolo wana nazaka na besoin ya jus de citron. Ya pamba. Après natie miel na baloli yango. Njinja na nga esili. Njinja travailler balobaka yo moko na alamdo na ndako. Motute ba citron na nga yango yo. Nazu des citron de citron na nga moko na kap na diviser par deux. Nazo tia na katikati ya jus na nga. Natie citron na nga na kati. Natie citron. Na kobalola ye bien na lutu. Donc ils a bien vraiment la santé. Vous voyez que citron ils allient bien la santé. Donc tangawisi pesa bien la santé, ananas ils ont fruits, ils appellent bien et puis nini lisusu, tout tie lisusu miel na biso ils appellent bien la santé. Ils ont vraiment ko traiter ba malade belé na kati na nzoto. C'est ça. Nazotia na ka jia pamba. Mama Bijou bomona ki ananas nanga. Parti na banda ko kata kata video ebebaki nazo kanisa ke nazo filmer nzo ki koti nango te. Donc nakati ananas nanga na longoli ba poso bien nakati ye natie na mixer nazu pe tangawisi nanga na longoli ba poso nakati kati na koti na mixer na sopi monda momai na mixer nde bomoni ebimi boye pe sikoyo na rincer yango na komi ko bakisa miel na ngai na bakisi citron na nga na kati citron na nga yango yo siko mama Bijou osala nini mama Bijou azotia lisusu miel tant na si kosala miel en tout cas recette na nga komi pembeni ya kosila mama Bijou na lobaki moto nyonso tozokende na yo Congo ozo okende na yo Congo ko hésiter te luka mama Bijou place à kovanda ya bien na matonge à partir ya avril mama Bijou o eza miel miel mama Bijou na louesaka voiture eza wana eza pona ba diaspora okende na yo Congo ba miel ezaka ba sorte belé mais okoki kozwa pe ezalaka o eza bomoni ndenge ezali donc tous les miels eza vraiment eza la problème te donc miel ba magasin ça ba sorte la miel na bango miel o eza la modèle oyo mais mususu wana pe oyo za na ngona ndaku eza pe kaka miel okende na yo kin oza besoin de transport oza na problème à transport na Congo Luka Bidor TV contacter ngai to solo là donc oyebisinga ba jour okosala na Congo to beti machine soki pe à partir déjà ya 10 jours ko matati likolo
tosololi wana ezalango tokoki na biso koyokana ndenge moko pe na ndaku soko kozwa ndaku du jour mata likolo tokoki na biso koyokana prix ekozala na se par rapport muto akosala 2 jours muto akosala 3 jours soko kosala plus de 10 jours donc tarif on a kopesa yo ekokita mwa moke par rapport à muto asali 4 jours donc c'est ça babenga ka basololaka mama bijou ateka ba terrain mama bijou asala makambo ebele donc contactez Bidor Suivi aux ala jamais dessus mama bijou donc nazawa naka pona bino oza lisolo na yo denganga pesa ngai na obeta oka ndenge yo kolinga mama bijou asala ba émission ba amser etambola kaka na modèle lango na osalela vidéo opesinga na osalela yo émission okoluka amser na yo sikazali oza na yo star oza na besoin basalela yo promotion ya eloko na yo contacter Bidor Suivi osalela yo publicité ya eloko na yo ou bien ya yo moko mutu oza pe na eloko na yo oza na besoin mama bijou asalela yo publicité mama bijou do akohésiter te na kosalela yo publicité ya eloko na yo mama bijou do nde makambu mama bijou do alobi bo s'abonner na Bidor Suivi bokozala jamais déçu awa biso tosala nyonso oyo eza mpona santé tolakisaka biloko ebongisaka banzoto mama bijou do asala vraiment makambo ebele mama bijou do aza koinvite bino na Bidor Suivi bosabone massivement na Bidor Suivi nalingi sikoyo natiango na verre nalakisa bino nde nini ekobima. Und wenn ihr bald mal live haben wollt mit mir, dann wir warten bis 300 Abonnenten, danach machen wir live mit mir. Bozoyoka blablabla la ngai blessing alobi bozela boyoka Dodge azobetela bino Dodge mama blessing elle est là mama blessing elle veut parler un peu pour dire bye bye à tout le monde. Tschüss. Tschüss. Bon siko tozolakisa bino jus na biso ndenge ebimi jus yango yo. Wow. Oboni mama bijou asali jus na ye ya nasali jus na ngai ya anana natie ananas natie donc miel et puis natie tangawizi natie mwa ndambo ya citron jus oyo eza vraiment kitoko makasi na mutu nyonso tu oyoka na yo o mukongo pasi o nzoto pasi mela jus oyo ekosala yo bien eza bien mpona bapapa eza pe bien mpona bamama eza pe bien mpona bana oyo bakokaka mwa pima wana kitoko makasi bosabone massivement na Bidor Suivi bozala jamais déçu bye. Und ihr wisst, dass wir warten, bis wir 100.000 Likes haben. balobi video oyo tokoma ka tozokotisa yango boye ba j'aime olingo leka mwa j'aime posala blessing mwa damit ihr mich in live sehen könnt und danach können wir ja ein bisschen reden. bye yo. Tschüss! Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali vidéo na biso ya publicité voiture na biso eza na Congo muto lingo kende na yo Congo contacter Bidor TV na voiture oyo tu komona okozala jamais déçu parce que mama bijou d'or alobi eza pona biso ba diaspora mama bijou d'or naza na besoin ya ba partenaire
yo partenaire place aux alliés, contactez Maman Bijou d'Or. Maman Bijou d'Or a besoin d'un micro, Maman Bijou d'Or a besoin d'un ordinateur. Vous savez là na musala nanga soko lingi au soutenir Maman Bijou d'Or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.